Sous commission. Ah. Thème na biso ya sensibilisation thème ya sensibilisation na biso eyali sur la biramicine. Tokoloba mingi te parce que lelo eza mokolo ya papa esengeli to dombe to bina pona lokumu ya papa Guy Émile Lufwasi Kwabo parce que journée ya lelo eza réservé na ye. Tokoloba juste en bref. Bandeko nanga ya basi la lobi thème na biso ezali sur la biramicine. Bière ezali masanga oyo balambi à base ya malt na mai, levure, sucre ni yango babengaka bière masanga na lingala. Sinwana eyali antibiotique. Donc soki tozwi biramicine ezali médicament spirituel oyo esengeli to mela avec foi. Mais biso na bino lelo toza ko bebisa biramicine. C'est pas bien, bandeko nanga ya basi. Biramicine dans les années 89, papa Émile azalaki ko guérir ba malade na likasu na biramicine. Vrai ou faux? Vrai. Moto ayi azaki na malade oyo esilaka te, maladie incurable. Mais avec l'aide de papa Guy Émile et la biramicine qui donnait aux gens oyo azalaki koyamba avec foi tango bazalaki ko melango malade ezalaki nini ezalaki ko kende pe ezalaki ko sila. Mais pour la nini biso le bino to melaka biramicine ba malade na biso esilaka te. Pour na nini to melaka biramicine ba malade esilaka te. Parce que to melaka ngo avec doute. Est-ce que réellement on met la biramicine? Malade ngo aussi là tout to melaka biramicine chaque dimanche to melaka biramicine esilaka te. Non. Bandeko nanga ya basi to mela biramicine autant que bière té. To mela biramicine autant que biramicine. Parce que avant to yaka awa nakanisi yana bo ba melaka masanga na ndako yana bo ba melaka masanga te. Mais soka yi awa vu que biramicine yali il faut ameka biramicine. Mais zana mususu wa melaka masanga déjà na ndako soka yi awa il faut si ça soif na yetu na molango ba kopia ba kabola na baninga. Est-ce que bongo eza bien? Eza mabe. Soki ba pesi bino bouteille moko bo se contenter nango bo kabola soki ba lobaki 5 2 3 bo kabola. Mais soki ba pesi bouteille moko yo moko nani moto moko o meli gorgé ti o suksi bouteille na milieu. Est-ce que c'est normal? Non. On est à mon niveau. Parce que ma sanga wana tengo toza ko somba ngo ba la protocole eza ko somba eza ko sambela et que baza ko kabola ngo na kati ya dommage. Eza lisusu ba bien ko soto mela kana ndako te. Et comme médicament spirituel. Mais biso toza ko confondre ba milieu. Toko yaka awa pona lobiko, toko yaka pona ko kembela papa Émile, mais toko mi ko yaka awa to changer forme ya ko yaka awa. Toko mi ko yaka pour la bonne forme. Est-ce que bon to repère sa papa sengo? Zéro. Mais masanga, biso moto to bandi masanga te. Soki toi qui na projecteur, na projecteur bino image ya église moko, église de réveil. Ba dombe ke ba melaka biramicine na image à Luzolo. Mais il y a une association Luzolo te. Biramicine na moto ba melaka ngo. Imusu ya moto. Et ko biki sa ba malade. Mais biso na bino bato to yebi secret. To yeba ko longola ba doute na kata mitema na biso. Na ko benga la sœur Isingé précieuse. Attends, sur la Sirachie du 31, verset 27. Lisons la parole de Dieu dans Sirachie 31, le verset 27. Pour les hommes, le vin est comme la vie si on le boit avec modération. Quelle vie pour celui qui manque le vin, aussi bien fut-il créé aux origines pour apporter la joie. Pour les hommes, le vin est comme la vie.
si on le boit avec modération. Quelle vie est pour celui qui manque de vin? Aussi bien fut-il créé aux origines pour apporter la joie. Amen. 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 Que Papa Émile soit avec nous. La Siracide 31, verset 27. Et Sengeli, tombe la pyramide avec modération. Et tant qu'on a comme mélange avec modération, et ça pour apporter la joie, bolingo, et sengo na kati na biso. Mais ce qui toza comme mélange autant que Pierre, et qu'on cause biso kaka mabe, et qu'on pèse biso et sengote. Mais tombe la pyramide avec modération. Ndenge papa alakisa alobi, bouteille moko 2, 3, 4 personnes. Et quand tu bois, il faut prier. Il faut y aller na bonzimi que et melanga biramicine. Nyonso o eza okati banga ya mabe malade nini nyonso eza kokende. Mais soki oza ko melango kaka na esengo kaka bonne forme. Tout eza na kati na yo ya mabe e kokende te. Donc toyeba que biramicine tango to melaka yango et ya lipona kosala âme, esprit en communion. Et elle dit te prendre ton mela, ndenge bato balobaka po, bango kuna babina kasu e faire masanga. Mais na kanisi nde to vanja to ucho tombe hein, na na sameli. Basaka bo biramicine nga jani lanité, nani to melité. Parce que ezana heure oyo bapesaka biramicine. Papa Émile n'est pas bête. Papa Émile n'est pas injuste. Papa Émile est juste. Tango apesa ki ba commandement na ye, ba enseignement na ye. Ezala ki na tina. Donc esengeli biso na bino to ye ba kolanda yango. To bebisa ba directive ya Papa Émile te. To mela biramisi ndenge basengi na biso to mela. Et to komisa awa te nganda oba te. Awa ezali sous-section numéro 1 Nouvelle-Jérusalem. Ezali sanctuaire, ezali ndako ya Nzambe. Koto yo esprit saint alalaka alamukaka. Mais soki toza komema désordre. Pas d'Israël basaki mutu makasi bajwaki fimbo te. Donc pour éviter fimbo, il faut totambola selon Papa Émile. Et sengeli to respecter bisika oyo biso toyaka ko batela ka milimo na biso, ko pesa ka milimo na biso na Papa Émile. Voilà pourquoi il faut toyeba comme la pyramide avec foi. La chorale na bière kwanje Émile Kebe Sangé. Salaki mino ngeke kala changement. Kasu kwanje Émile Kebe Sangé. Salaki mino ngeke kala changement. Whisky kwanje Émile Kebe Sangé. Salaki mino ngeke kala changement. Donc na oyo nyonso Papa Émile akopesa na biso esengeli kaka tozala na bondimi mpona nyonso wana tu esaccomplir. Soki bondimi eza te kanika bwe masanga ebandi na Papa Émile te, tout comme ebandi na biso te. Masanga ebandi depuis oyo bakrieke mokili. Masanga ebandi depuis tokotanga nakopesa juste référence ozwa na kati ya Luc 7 verset 31. Jésus-Christ amela vin, amela masanga. Oyo biso tango tomelaka biramicide étonné ke bato misusu Nzambe apima masanga, Nzambe apima masanga, Nzambe asala bo eloko nyonso to Nzambe akeli eza bien, eza malamu. Parce que comme là bato mususu bazwa bikila bango moko. Ngana liaka oyo te. Ngana liaka likasu te matsaranga attention. Ngana melaka oyo te esalaka ngabwe. Ngana melaka biramicide te. Balobi eloko oyo tu Nzambe akeli eza malamu. Esengeli osalela ngonde na ndenge pe ya malamu. Pona yo mona pe malamu wana. Mais soki osaleli yango na ndenge mabe okomonaka mabe soki déjà ozomela eloko tie na kati ya mutu no oyo naza komela est-ce que ekoyala pe kaka est-ce que donc pour éviter est-ce que
salela ngo na bolamu nyonso tu e okomona nkembo ya Nzambe okati na yo. Toyeba awa eza sanctuaire. Ngabe na melaka masanga ebele. Mais soki nakomi awa oyo bapiaka nga nasepelaka kaka na ndambo bapiaka nga. Tobotelaka babiramisindi ya baninga te. Soki basi bapesi yo kowanga mateke ngana ni na jui te eza mabe. Parce que papa Emile a compté ndenge tokoti awa ayebi toza ton. Ayebi journée lelo koleka boye. Biramisindi koyala boye. Bakokabolango boye. Mais yo soko so jwaki ya yo. Protocole asali oro ayi su epai na yo mama odui te. Mais protocole ayebi te que yo odui te, mais Nzamba sanini. Ayebi que yo odui o wangami. Est-ce que tant yo komela bière wana yo otwa lobiko? Te. Voilà pourquoi nyonso tout to sala ngo selon papa Emile. Nyonso tout to sala to associé que papa Emile. Parce que tant ko bimisaka ye na kati makambo na biso, ni mabe ya kaka biso. Et c'est lié chaque jour, chaque fois, chaque instant, à la kati na biso. Alors oui, combien la présence à papa Emile. Pour la chaque fois na biso. Et elle dit qu'il y a la méditation, na kati loyembo. Donc roman ozaka na esengo, na esengo, na esengo. Mais ceux qui déjà osana kanda. Neti lobinga na kina kanda. Na la kina kanda moko. En tout cas, ngamo la yebitele ni kanda ngo ya rakite. Jusqu'à ce que na même komi kangama. Na ki na kolala. Tellement que j'étais énervé, na ki na kolala. Mais na la lika 5 minutes na la muka kingo e kangami. Kingo e kangami. Est-ce que moi na nzamba kana kanda? Voilà, papa Emile. Ngamo kotako na lavandi bwenda lobia ngala lobaki na zwaki exemple. Chat noir na Lady Bird. Soki moza du kanda sato akotaka. Ah, ngala du kanda ai. Trop tard. Donc kanda ezama be. Et sengeli tozalaka na présence ya Nzambe chaque jour. Ndenge ye moka loba koyeba ye eza esengo. Tango toza kombela biramisini tosengaka maye nyonso oyo toza nango soko oza lokuta ntango oza komela loba papa nga na lokuta vraiment ya suka te ndelo te papa ntango oza komela biramisini nalingi olokola nga lokuta otia nga ya bien papa Emile nga naza moyibi naza komela biramisini. C'est comme ça qu'il faut faire. Alobi boyeba kosenga na kati ya l'oreille du 3e millénaire tome 1 page 7 papa Emile alobi bato baka na habitude ya koloba que le temps perdu ne se rattrape plus. C'est faux. C'est faux. Avec le temps, nyonso eza kozwa nzela. Avec le temps, nyonso eza kobongama. Parce que tango yo oza kosenga na Nzambe, tango yo oza kolela na papa Guy Emile Lufwa Setikwabo. Akomona lobi non. Ma fille a beaucoup pleuré. Na sali semblant ya komona ete yi atiki ngate. Na sali semblant amona yo te. Mais yo lela kaka na ye. Ah non non non, en tout cas cette fois-ci je dois l'aider. C'est ça. Mais yo sengi lelo, o sengi lobi, o sengi sima lobi, o zui lobi côté à Nzamba zate. C'est faux. Nzambe pas atala ka biso. Nzambe pas atala ka volonté na biso. Ndamuni ndambu ngekele kunwa bière. Ndamuni ndambu ngekele kunwa bière. Atamalati melutila pour kaka Emile. Ndamuni ndambu ngekele kunwa bière. C'est un petit gorille pour kaka Emile. Ndamuni ndambu ngekele kunwa bière. Ngekele mama boué pour kaka Emile. Ndamuni ndambu ngekele kunwa bière. Ndamuni ndambu ngekele kunwa. Edikolo bate fo mela molangi mobimba yo moko pipa moninga o aza pembeni na yo.
bokabola ndambo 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 luzolo ya tama ndenge papa alakisa biso ntango tozalaka kokeki bosi tokosangisaka bilia ensemble mais ezalaki na baninga oyo bazalaki na mitema mabe so bosangisi bilia ya ye mosusu akili akobomba ntango wana ekosila ye ati akobimisa ya ye eza mabe yango wana yalaki na mbwa moko na kibosi tina komema bato bantuna ya bilia sans trace. Donc, tout se contenter dans ndambo oyo baza kopesa biso na protocole parce que eza ba directive ya papa Emile. Eza ba directive ya ngai na yo te. Ezali posa ya motema ya ngai na yo te. Ezali posa ya papa Emile. Moto alobi boka bola biramicine. Moko mibale misato molangi moko ndambo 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 ndambo. Il suffit o meka pe o mela na foi okomona nyonso tout ekosalama. Ozwa référence Zacharie 10 verset 7. Oyo nazalaki na yango ni wana. Donc ndenge tosanganaka awa tosanganaka na lokombo ya papa Guy Emile Foi, c'est quoi bon. Donc bien ramisi que ça soit même ba mapa o toza kolia. Et ya la mai, et ya la tangawisi bisap. To melango avec foi, to melango ndenge toza na ndako te boso manga mapa na tangawisi. Non. To ke za rabon kasi bachaka mapa ne boto. Mais bah même arabe so mapa bati beurre. So ki papa Emile a souki bati saucisson. Comme Medina bisa. Mais to melango na mochunu te. Donc quand on melango biramicine,